Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site huguelacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, dindindi pour les hommes. L'idée sous Napolou. Kasi Yembe, j'ai un peu de bronze. L'idée sous Napolou. Étoile brillante Myrna London, Sabrina Kapinga. Osopie. Alendeko ya mosi yaka nazala motuna ndeko nalingi natuna yo esiba kata yo bilamba na bitumba esiba fiba yo imbongo na baki esiba matela yo nzete ya manga esiba beta yo kata kuna bitumba esiba fipisa yo mokuwa ya makoso esiba kotisa yo mosapi na lisu Lodi ya Wedi. Bonjour, bonjour. Fais ça code, papa. Mais papa, JB Service, ils offrent partout dans le monde. Au Canada, États-Unis, partout même à Londres, bas c'est le Calaming JB Service, ils ont comme un service là-bas. Voilà. Là, bien, moi, hein. Pour la Yabi Gabiti, Samy a Yabi JB Service, ils sont en arrêt. Mais puis, ils vont prendre et comme à Paris. Ah, on a biso na Bretagne, on a Nantes, on a Pontivy, on a Saint-Brieuc, on a Loudéac, on a Angers, on a Léman. Si on a fait des moussousou na Paris. Bambo Kebele boy, JB Service, Bozama Kambo, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, partout dans le monde. Après ça, Manko, na JB Service, Sainte-Thérèse na Chili, station Sainte-Thérèse, na Sibanango, en face de la police. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable, très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Merci Nada Bena fier na Congo Promo. Et ça site bena no number 1 de site bena intellectuel. Boss Raf Ngindo en tout cas on a passivement bambos. Raf Ngindo le présentateur la force créative Congo Promo. Congo ça la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindo, Congo Promo ne tombera jamais. Bigolo Congo Promo nde. Ouais, Balobi Raf Ngindo. Congo Promo toujours, grande puissance. Congo Promo qui t'orcos net in a film. Congo Promo, Babou Nananango. Raf Ngindo. Congo Promo.
What a plus, what on a des boss là. Bonjour, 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 bonjour Congo Promo. Congo Promo nengi na solana bino. À propos, il y a vraiment dans mon circulé trop na YouTube, na Facebook, libala ya fille à théâtre et en semi. Dans mon bal il y a escroc, il y a Baudry Baloma. Je me demande d'abord pourquoi ma fille à théâtre comme il pressé au bal à bal à poto. Voilà, bisogno tout dans poto to yebi comment ça déroule ici. Mibali ya poto, c'est pas que tout bazab aventurier, mais la plupart bazab aventurier. Voyons voir Neti Baudry wana. Baudry c'est un escroc on a naïbi. Quand je dis ça naïbi, Baudry Balomba. Moi Angile, naïbi trop bien mam. Baudry ayaka kin, ayaka neka na rôle yo sakana ba fille yo bala ba fille. Donc il est capable d'aller à Zio, à prédateur, à Balio, à Zulondak, et après à Zongi naï souhaite. Aïe, soka que non, qui bon, ça m'a campona yana zoyo, tomatana yo, banini. Baudry, à bala. Donc, au bala coûte c'est trop dur. Après de temps là, chez nous. Après de temps là, devant mes parents là, oh non, on a ligné, non, balaye, oui. Na tunaye loka Baudry. Yo obota, na souhaite kuna koto za la moi si. À cause sangana nous, na moi si mais tos arane ils sont ensemble étaient déjà to divorce na biso. Ayebi sanga bongo. Mais on a bombé langa no makambo abana 5. Ayebi sanga ke non azan abana misatu na moi si wana o ya na ndako na souhaite kuna. Babi, ok. Papa parent n'a pas mis cette écoute que non, à bana 3 pour Natala ko battre la moi qui me balle en haut. C'est ça. La bimi cette. Et après, bande konaye tellement dans qui n'a cool na bango, bon mon baro moïb sanga. Oh non, Baudry azan bana 5, est-ce qu'il y a bisio fiel boso to bale la kai awa atina mbongo ba bale le awa akoma kuna ya le bia za baguna été tellement yé Baudry wana za kitoko makasi. Ah bah vous n'a été moi so lingete mais au parvenu ko botani ba mi bali moi na ya liboso ki zengi tiki jom susu abenga nga ebisinga susu oh non na besoin de solo là boy na za bana 5 non ebisinga c'est bon bana 5 donc on a na boto za 6e to za 7e d'accord pas de problème mais à part ça yaka azaka na ba basi na ba non basi kaka basi na kin na comprendre moi mon bas tellement kraka qui y est devant moi ça qui toko a pousse donc devant moi ça qui toko mon na loi y qui Baudry Balomba ne wana a cause ka batu yende fabrica ça yemba yende hérité a yemba c'est pas lui c'est un aventurier escroc tout à fait un lettré donc au moins ba jara ba bano ndamina ba poton de comment 5 sabat ba jara ba bano ane ko tika ne ba bonbon na zanda to tambu ça ba bonbon bah genre on a eu ma chance papa bien qui souhaite à Luki moi ça mondele à bali moi ça ba déclarer bino ambassade de quel Luki bino et na bino directement à aux tout le temps yo ko tata classe autant hein ouais bah que non on a un certificat son avis certificat donc ils ont diplôme à D6 non mata fac non tu te gradué non continuer dans la licence tout ça chez lui et à la côté donc quand je dis ça il est très parce qu'il n'a habillé trop bien devant coup nani papa li ki na nga cousin na nga au moins que mutu ana soni yo luba ana soni o kosa ba sedwa na bango kuna ba gudo ba nini mais il ne sait rien siko nini na roki oke balaka yans mi faut agir nga tanga sala ngo bongo akuta nga non nazala bien na foot là déjà parlé na nga banini akraka nga déjà na li wana to kinna ne ba matadi to de dona ne ba biloko wana to ya na ngo na parlé ngba oh non faut dans ndako na kinna na lukele ndako kano na limité $250 a pesa garantie à 10 mois nyonso na ba non ayaka na ba conteneur ana
mutukutu oyo ayedaka ye na bacontener ayaka na contener ayaka ata na mbongo te bamituka yibi kuna na Suède aye nango pire ve na nga mange ezali donc nakoki otanga komona ye te pire ve na nga ya kati oyo talaka ye mutu alinga ozala lokola parent na biso pire ve na nga wana mutu ayedaka ye mpo mutu mbongo makasi koleka ata Baudry mutu ayedaka ye abimisi contener donc contener ntango oya na contener oza ata na mbongo ya douane te oza ata na mbongo ya eloko te donc ntango mutu aodefisa oyo da mbongo na yo mpe ntango oteka babilo na yo biloko na yo bamituka na yo baoccasion d'Europe na yo nyonso na mbongo wana oyo ebima wana ozongiseli yango lisusu mutu adi donc tu fais rien tu travailles dans le néant c'était ça naza ndako nafana na ndako baluki ono donc eloko te eloko te oyo nazonga Suède nakende so na ye nasisi mamanga natika na zemga wabi non oyo c'est la mort donc nga fo nasala yamba suka nalongola na nga bazini parce que omonake no mobala wana avenir te mobala aza lokuta azokosakosa ono bana boye donc lokuta etonda ye wana nga nasala na ngai yamba suka ya wana ono nga nga tokoki obalana te buki nga na vraiment makambo wana esimba su te mpo oyo tosali ekoki déjà ono nga bifamille c'est rien famille baosala oyo nga nalingi na oyo yo olingi so tolingi te tokata un peu ya barrière monaki ya lokola baaventure ngai wana nasali na voyageur ya tikala kuna je suis étonnée namoni ke na abali en semaine yaya bafille bazalaka omoni mwasi faut pas kozala apprécié mpona makambo ya libala compte tenu ba âge je sais pas nayebi te so oza âge nini donc je m'intéresse pas à toi nga naoloba juste un petit conseil à prendre ou à laisser donc c'est pas un bon mari ntango oluka obota na ye mwana mets-toi dans ta tête ke mwana wana akoki ozala 7e to 8e tandis que yo ozoluka mwana oyo ozala prince to princesse ya mobali na yo ozalaki na plus de chance devant toi ya kutana na un bon mari toi tu penses kende osala batéâtre na obongo mutu oyo vraiment kena afandaka motema nde ezobetaka apa yo en semaine mama ya nzambe ewumelaka ma ekokisama kaka obebisi bachance na yo ebele obebisi bachance na yo ebele pour avoir un escroc là bofanda na ye longtemps te parce que aza mutu te aza na maturité te a mutu moko boye amonaka lelo donc amonaka makambo nyonso ye asala ezalaka bien pourtant ayebi te olie na vie kutu avant na vie fo oluka koyoka nde bato trop ekolisaka mutu c'est pas un bon nom mama prépare-toi so tolobi bonne chance wana yebe ezalaka aboti na mwana ata akoki omema na yo na Suède po ye toa na poto yo ntango okóma na poto ocomprendre ke non ezalaka boye eya na bacouple bafanda na ndako moko omonake no mwasi na mobali baofanda me baa na bango eya nango mariage moko boye te leta yebi yango ke ezaki concubinage voilà ye peut-être afandaka na mwasi na ye na basense wana biso toyebi te donc aza na plus de chance ke non ake adéclare ke non nabali mwasi na nga na nini bo oye mpe bapesa yo mpe mokanda oui mais après yebaka ke non ye ozala na ye na yo te c'est un aventurier so osali yango mpo ya poto mama poto c'est rien poto eza organisation tu t'organises bien organisation okuti na moto bien c'est tout kozalaka na yo peut-être na bambongo na yo je sais pas trop soki osaorganize kaka kolinga oya na yo poto mpo bainfluence nyonso wana elingaki esila yo mais après moi je dirais bonne chance nasala yango te so mpe mpo ani nasala yango mpo nayoki nde mpasi ya kibomwasi que non, on se mit une belle fille, une belle femme. Oui, mais Nathalie a un aventurier, mon boy, pour assakane na you. À honorer, mais qu'on aurait mon boy, hypocrisie. Dans ma sœur, bonne chance au moins, t'as la rac.